Manuela, yo ndenge oza wana ko, omoni mibali oyoyo baza mibali oyo na vie na yo ya très important babima na yo par erreur mpo mibali oyo tout baregreta ndenge babima na yo basalaki mpe erreur mpo bamonaki yo na youtube mpo mami ngeni na dani bokombe bakomisaki yo vedette na kati ya internet yango lokola mpe oza facile koleka mo yango facile na facilité babima na yo lokola mpe mwana mobali alukaka heure moko apise na n'importe quel toilette publique yango wana basubela yo manuela kitoko talaka bien bilongi oyo meme bapapa bana oyo babota na yo baregretaka ndenge babota na yo bana mpo bayebi futur ya bana na bango te ndenge ekoki kozala na maboko na yo yango wana manuela keba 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 na karine mokonzi la baronne mpote bapapa bamama bandeko mpote barando na barandonete mbote bato oyo balingaka rando na baoyo balingaka rando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko Manuela alingi akomisa yango habitude ya koya kolobaka na la baronne surtout lokola amoni bakizengi especialite na bango boyebi yango bien ata ngai nalobi te soki natuni bino Manuela especialite nini nini especialite na ye nini azoluka rando na motu mpo kombo ne ezalaka mpo ame kozwa mobali mpo azwilaka mibali na kati ya rando yango mpe abima na bametre sikoyo bakizengi soki nalobi na bino especialite na bango nini balukaka bazala na nsima ya moto moko boye babima na nsima ya Niki, babima na nsima ya la baronne. Donc soki ya Yuda ye bake na nsima na ye, soki Manuela ye bake na nsima na ye. Baza bongo, baza bato moko neti banyama, baza bizengi me banyama, bameme, bantaba be Ntaba akoko dirige ntaba te. Mbwa oui, mbwa akoko dirige ba ntaba, akoko dirige ba ngombe. Amemi bango pe bake balie, amemi bango pe bameli mai, aye azongisi bango. Mbwa akokosala yango soki mokolo na ye mokolo na bango aza te. Me ntaba akokomema baninga ne bantaba te. Sikoyo bango Manuela azwaka toujours role ya mbwa. Wo, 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 wo. Sikoyo kimbwa na ye azwa kotia ngo na la baronne. Ale bakizengi bantaba bameme bwa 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 me bango balobi ah tolanda mbwa. Ale mbwa moto ye makasi. Me Manuela oza kaka mbwa. Yo moko oyebi biloko bafingaka yo. Tangela nga nanu. Tangela nga Bakombo oyo babengaka yo. Yo. Moi je m'appelle aboya bali bakombo oyo ozoluka yanga nga na opeso lidobi ya tata libolo tata siba aboya balinga Jean Robert linuela mwasi ya kaleso eyinda olanda koma ngo bien doucement zwa biki na kaye mpo ntango yo ozoluka information bapesi yo bien te zwa biki na kaye dikta ngo malembe malembe Aboya balinga linuela lidobi ya tata siba uh, mwasi ya caleçon mwindu uh, uh, mwasi ya bacaleçon mwindu uh, nini su botangela nga na bakombo bapesanga ah, bokoma nanu bokoma na bakombo nyonso nazalaka nango fi ya linzanza fi ya lipapa uh, fi ya fi ya nini Fille azanga kabelo, fille azanga caleçon, fille azanga nini, azanga sac, fille azanga nini. Kombo nini bokoma na bakombo na bapesanga na bato ya rando bokomela ye na linuele si totangi amana voilà amana bokomela ye nanu yo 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 kende oluka ba information ya Manuela o oh, aboya balinga a Jean Robert yo moko likolo na ngo oyo kobakisela nga ke ye edi nga moko ye edi. Omoni bakombo oyo babengaka yo eya kilo eya bakombo ya pamba te ya par hasard te bamakango tu oyo babima na yo bafinga yo te mpo boboyani bapopola yo mpo obetela bango tolo te mpo yo opezaka te devant bango maître mosusu oyo aboyaki yo komoni nani maître mosusu aboyaki yo komoni nani ah nabosani kombo na ye ye wana mpe na foto Namonaki copine na ye après yo. Namonaki ye na image te. Non. Tozalaki ne boye na kati ya ndako. Nga na ye na camarade ne mosusu. Maître wana pe aye aye kozwa copine na ye na butu. Po bazalaki na ba combat moko na Liège. Nga nazalaki na Verviers. Siko copine na ye bazalaki na camarade na ye mosusu donc copine wana na camarade na ya mwasi petite wana mpe ya mwasi asala judo asuka na ceinture marron alors petite wana motu aexplikaki ngai azozela mobali na koyawa bakosala combat na liège nsima atangeli ngai oyo abimaki na manuela Ah, nga kutu natunaki so Emanuel alobi yo aye. Natalaki copine na ye aleki yo mosika. Aleki yo mosika. Donc, donc soki abimaki no par hasard kaka. Aleki yo meme na ba qualité. Na makambo ebele. Donc yo ndenge oza wana mibali oyo nalakisi yo na foto baregretaka na bango te nde basubelaki yo bazwaki bilengi me nkombo na bango ekola na yo rien yo mibali ebele baa na mposa te nkombo na bango ekole na yo loba ntango mosusu john ata boboyi na retard john nde sava mpo ya wumeli na yo lokola abondela yo mpe ya 3 zonga na yo ye nkombo na ye na yo bokokole me mibali oyo batikali rien du tout bamonako libabe degoûtant nde babima na yo kokosa no liboma te na pembe ozotya na oyo yo olobaka oza kitoko ata oza kitoko koko bango bamona yango te bango bamonaka oyo ya baoyo baya na bango sikoyo neti oyo nalobi no ya maître no wana copine ne ayaki ne noire eh? produit te bois noir mais beauté nzoto oh tala tai nzoto evanda meme nga nalinga natia litoya. Etikali ya moke natia litoi. Me natiki. Naki na reserve. Aza jeune. Ndenge mona yo te yo ya mokolo. Yo kuba ya mokeke yo. Yango wana yo Manuela keba keba na la baronne. Bambeli no wana osimbaka wana osimba yango na kati ya ndako na yo d'avance yo mpo na binemi ebele yo mpo na binemi ebele yo kutu moye toloba no likambo wana eza te wana deja ezalako na porte na yo yo kutu otambolaka deja na ekenge ata nalobi na yo te bakisa kotambola na ekenge mpo binemi no bakobakisama bakowuta mpa na biso te bakowuta mpe mpa la baronne te nazoloba te ke nazosala semblant ke biso moto tokoyela yo nsima tokosa bato mosusu non eza bongo te biso tokoya te soki tokoya nakoloba ndenge ngai nalobi na bato ba na vervier oyo bazopia info basango na misu mavondo to na ya yoda to na mama kempi to na ba sous marin nga soki naye na vervier na ko ecraser bango na prononcer bien wana ya menace omoni tobombaka te donc soki biso nzosala mabe tokoloba clair soki mpe mbila tuni tokoloba ndenge moko neti nga ngai meme naleki pa juge na changeaka maloba te nakoloba kaka oyo nalobi nakoloba d'accord ata balobi na ngai ochange idée soki na change idée te nakoloba rien na change rien soki nabimi nakoekrase kaka so mpe botiki nga sikoyo nakoekrase kaka avec tout le respect bien sûr faut na respecter justice mais nakoloba oyo nga nakosala Yango wana yo Manuela tumbolaka la baronne tumbolaka atikali oyo azalaki te bien sûr akosala eloko te matikali mpe oyo aza te so bokutani na na nzela akobeto d'avance yo kuta akoboma yo kaka ke yo fasala eloko te wana bana 5 mpo soki okutani atomboli lokola bambi yo pa nandimi tokosala 3 seconde kotuta etuti yo avokwea na mabele molimo se ekendaki so okendaki okomi na mapata. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bonjour fidèle internaute de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh. Babosi bazali. Eh, JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss.